Bonjour à tout le monde. Oza no konabino avec méchaceté ak makasi. Niaou niaou. Méchaceté on aza nango na ko pesa bino bambo tete. Viviane Ariel Biantouari caviar. Sandy Bekate, Joël Ndelo, Billy Rose. Makambo eza somo. Bana Montréal, bana Toronto. Bana Colombie-Britannique, ba Alberta, ba Winnipeg. Botika ngana loba. Batu bazanga mayele bazaye belé na monde. Ba nani ba infiltré bazaye belé na kaya ya nikimenga metozal kutoza ko yingula bango mikolo yo bakotika la na soni. Ba vérité za ko bima malembe malembe ya ba vérité moko positive. Ya Angelika te Angelika za na vérité nini? Aye bana ni Nikimenga wapi, ayebela ye wapi, basolola wapi, bilobela zako ye zuazwa na nani na ba internet, ndia azo linga komema, swa diza ba verite, verite azana ngote ata mokote. Wana botika ba, botika ko zala ajite, ba, timi nikibo zala ajite te, ye aza mutu mbu mamabe ayaki na muvema, abima na ye, bo inyorepe ye, bo sana ye, bana France mobimba, bana Belgique, bana Allemagne, ba Finlande, ba Grande Bretagne, ba Irlande, bino tu na ba Europe du Nord wana ba Suède, ba Danemark, ba Norvège, bobosa na seroyo, bobosa na ye, bana Afrique mobimba, Australie, ba Italie wana, ba États-Unis mobimba, bobosa na sero wana, ayango bino ba page la mama, ba demeure officielle, bozo zwatana bino. Yako finga niki. Dela na ebi sabino li kamumoko. Ata soki bo fingi ye. Esale loko te. Zemi ekotika la zemi. Bozo sala mwenyo so bo destabilize ye. Bo tjena sous depression. Po ayako sala fausse couche. Me bo okokate to si to ebi ba sekre na bino nyoso. To ebi bino tuna ba makamboza ko sala. E loko na ko tuna bino. Bino bawaru na kosenga pe na konazo tu na bino bawaru ba refleshi ezana bawaru baza mayele bino ba refleshi ne nazako tu na sika bino boza na posa nikimenga la kisabino libumu na ye po bosa la nango nini zemi na ye eza zemi na bino boza na bandeko te boza na bazemi boke ndiko tala zemi ya bandeko na bino ya banoko ya batata mwasi na bino ya baseri na bino botika niki azala na place na ye ya kimia timu kola kobota soki boza pena mayele so diza boza mayele soki boza pena mayele boyo kanano langage ya falie moko bozo mona teki azako ndima kiazana kazana mwana langage na ya nzote zako loba kiazana azana kanani niki mena ndenge na biso kikongole azako sala ba langage moko boezangi tina. Pourquoi na ba chaîne à libanda tikala jamais koloba makambo ya makambo nini ya divorce allo atikala jamais koloba ngote kaka na ba niveau na biso ya kongonda loba kabilobela bino ba waru boza koloba nikiaza na zemite sokiaza na zemia la kisalibumu combien de vidéos ba la kisabino na télévision bino kaka a divorce combien de fois la kisaba nini livré parcellaire ala kisabino ba papier divorce pe ya sika ezape ya kalate. Bino bolinga la kisabino nini? Est-ce que via ya nikimenge za pona ko prouver bino? Yaza ko prouver bino na likambo nini? Bino boza ba bauta boko yana bino pe boko zonga, boko kende. Azana posa ko prouver bino ne loko te. Nana ke chape wana yebi bie ke mwana mwana zana zemi. Ayebi yango bie. Pourquoi bazolinga ba kima? Bazo kima Belgique nini? Ba oke Belgique. Ni nani oyo? Nana azokima France, azokende Belgique, ye azoko kalisusu makambute. Azomona ke ba realite le kie na mulai. Ba realite le kie na musika. Faleze ko bombe le makambu, makambu ye ko bima. Ba intimidation ya fali oyo nde ye ko sala. Ba intimidation na ye nde ye ko sala ke nikia pete ba plombe aloba abi misaba makambu oyo. So ke zaraki nani ndende ko ya falite o mwana mwasho azanga pe mayele mwana tata mwasi ya pamba oyo azako leka na babiloko na ba réseaux sociaux azako panzela ndeko ne famille azako bimisa reputation mabe ya famille ne libanda
Mais les lois à la cassouste à Kimanaye, tala makolo etengama, moi si moko boy na ko banda ko finge kalamingite. Parce que aza aza elo kote, azo sala ba a sali soni. A sali soni na famille a fali, a sali soni pena ma mounene. Moi si abo na kutu na ko linga ko loba kutu kombo na ete maloba na ete na ko linga kutu ko, ko yoko santire ete na makamunangai. Bino bawaro mutu bino boza sirke po fali andima ke zemeza kuna ifo libumwezala ere babandai ko sala ba makamuna bango bowling e bazaki na chambre e falaze ko longola pantalon na ye azako kitisa pantalon ko fungola sentire mara buto a pantalon bino bozalaki lelonde bokoloba bola ala kisabino ba preve ba makambuana bokende ko ebisa botu na fali kazi ye moko parce que nani oyo, niki aza muninga na binote, aza master na binote, aza pe mwasi na binote, aza mwasi ya fali. Soki bozana likambo, soki bosolaka na fali, botu na ye. Botu na taba edi ba jata, ayebi. Ayebi ba verite. Pourquoi bazo koka ko demantire te batu wana? Ba yebi ke ba liaka na sima ya nini ya niki wana. Ba yebi bien, ke niki asala ka bango bie ba edi ba jata wana. Bosi boyoka bango ba yoko demantire makambo wana. Fali yemoko ayebi kazana azana ni aza produit ya maison ba production ya musique aza produit kuna il faut ba kokiko nini ko protéger image na ye soki eza ya solo ke fali aza alobaki makambo ya solo ke zemi ezate est-ce que bino boyebite ke ba kokiko porter na nyoyo ni kimenga plainte na video na ngai alobi na lobaki yango. Mais fali ayebi yango azoko kate akosala pe loko ya boete parce que ayebi ke soki niki afungoli munoko fali asuki ayebi yango bien yango bozomona ko calmer makambo nyoso nana azokende na Belgique azokima bazobi mise na France azokende Belgique akoro bango bazabazaka pe na ndaku teza ka bandaku ya bato kuna okende ko bakoluwe na normal ako vivre na ye bien donc akimi na ye abangi a elekeli ye komona ke niki azana zemi nzoka nde fali azalaki kobima na ba hiver na ba kofinima fali azokende kuna kobuku tamsuni azole ki satana ye bien fali azola la kitoko azolo ta bien nana ye kosituka abi e na kolala bien wana ko memela eba mapasa kolala wana do kolala penda unguluma fala zolala na penyoso depuis bino boyo kam muto akendeke na France moi basi nenyo so bazana na France mazala kana hotel kaka bino boze ko mona ngo black muto zala kana hotel kaka chaque jour na hotel yango bo mona ka falaze ko kende azoko satina nana azoko sanana kaza na hotel me azoko kende pa niki azo bukuta lelo bana babimi sikabino baworo butika la jamais kozala wana bozape mayele te boyebi pe kotanga te batu groupe na bino batu ebele kulu ba foot basomba kape ba musique a falite me bino boza ko tcha tolo pole liboso kaka boye ah boye bozo ko bala ki sa ba preve yango ba ko la ki sa bino po bo sala na ngo nini preve yango fali yango ya bino po la ki sa bino preve batu moko pampa bozo ko kakutu kosomba koteka kosomba ba musique na yete pona disque d'or biso ba tutoza ko loba makambo pe tosomba ba CD tosomba ba musique ya fali po akende liboso me bino bilobela bozoko ka kosomba musique ya fali te kaka bilobela bozoko ka makambo te ya nikinde bokoka bozoko ka musique te ya nikinde bokoka botelanga bilongi na bango kuna neti ba villageois mo boy bino nazolobela bino ba wario o bozamngi mayele ezana ba wario intelligente pe ba intelligent na ba o baza penza ba bourrique ya kilo ya makasi wana bango ne nazolobela po ba wario ya solo bo baza mayele batanga bayebi ke falia sala makambo yo bayebi yango bien bayebi ko analyser bayebi ko sala banini ba etidia ya nzote ni mtu azako solola po falili azako solola na mukolo na tilo ko lazolo solola aza agite makasi bozomona ke azolo balukuta azoko kape azoko kapenza kolobate parce que ba vérité eleka donc azoye bate soka kokosa nenge nini azali bosu ya nini ya soki ya ba fête nyo sazana ngo wana mwaesi kalo ba vérité ezate
azolo balukuta yemoko azo sentir ke awa na kosi bana bakoyoka mais sika wario moko boyati asomba ka CDT ayebi ko supporter falite mais azo senga ba preve preve yango ya nini po sala nango nini basi yo bazako travailler baebi ba vérité ezana ba batu ba ebele soki bino bolobi ke zemi ezati bosala ki paparazzi kasi kosala ki paparazzi na France wana bolu kisaye boke ne okangaye ba photo batu basala kande boy batu be formation basala kande boy okangi photo oke ko lukisa mutu na ko olukise na ko okangi photo olakisi kabiso photo na ba internet ke no yango na kanga ke photo azana zemite soit ka video azana zemite wana to kondi mabino mais sika bino bozana makelele boyebi pe ko lusala recherche te yango na lobaka bino babiso ba congolais soki mutu alingi kobombela biso likambo ati yango na livre parce que biso tolingaka makambo nyonso bapesela biso bapesa biso likambo tozana na esprit ya koluka te esprit ya recherche eza te paparazzi ya pamba oza na kamera na yo maloba bilobelaka ya pamba oza na bakamera pourkui ozokoka te kokende kolukisa ye pourkui ozokoka te kaka bilobela na ndako ofandi kaka na chambre na yo bandi koloba bilobela mais eza na bato baza kolo bazola la temi chaque jour bazali banda pona ko sala ba recherche bino ba kongoleka kolala et puis olamuke bibola kisabiso preve nani mutakola kisayo yo moni nani boy na yo pa ke ne ko lukelo mi image ame melo postala na ngonini empoli moko boy gaou petit maudit na lobi yango ba gaou moko boy ba petit maudit ba voyou bozane ti ba mabata oyo na donc en awa nazana na dia lake za lake moko boye oké okay, kuna ezana ba place ko sakana ba place mabata ba cheba sigale koto ba cheba sigale kote kuna ba pont ko lo ba ezaka lake moko boye ba lake artificiel je pense lake artificiel moni batu bazawana bozo lesa ba mabata côté mususu batu bazosala ba picnic côté mususu batu bazosala bazokota na mai na ba pirogue na mike mike donc ba activité za ebele soki mutalobia za boring bino ba oska baza kokosa ka batu na niveau ya Congo ke non bino bozalaka na ba depression bozalaka anuyé na banda ku yango bozosala ka batu ba vidéo ya lokuta biso tozalaka anuyé te na poto biso tosalaka na ba activité na biso tozo kende libana tozo bima kosala ba activité o kutu ba congolais na ba congo ba bozana ngote et puis boza koloba kote ya mboka ba stress muto azala kana stress za bato oyo ba papa ya pamba oyo baza ko chic baza ko baby sa mabala na bango kotoyo ba papa nande bazaka na ba stress mais biso tozaka na ba stress te biso ba to pesa ka basi valeur stress ko bima wapi ozana mwasi na yo bozo bima ba sorti boke place ya boye mabata bolesi ba mabata boke place musu bo bandi ko sala banini bo sali natation bo nager boke place musu bo zui ba bato na ya nini bozo pedale na makolo bozo kende yango na zoze la tour na ngaz na kende ezana ba bato bozo sala neti kayaking wana na pite na frasio ezana ni ko kayaki bo sali yango et puis omona mutazolo ba bato akuna bazaka na stress nani mutebisa bino bato bazaka na stress bona ebite sto et déjà la bateau ba yebiko sala activité te bato ba yebiko s'intégrer te bato ba s'intégrer te bango kokuta bazolo ba makambo ya stress mais biso to s'intégrer ta les sika mutoza mai zan la ke zan ajé do na kat okose stressé nenga nini obuzana place bela ko ken kaka mai la ki oyo soko ke kaka okokiko ken no chaque weekend ozo yo ka bien po zana ba place bela ko ken na mai oyo et puis mutaya koloba oh naza onde kayaking bato bazosala kayaking na bat ngelo kuana me umona mutalobi tozalaka na ba stress en tout cas nga naza na stress te naza ka stress te naza bien nazu video na nga kamera na nga na bimeli banda nazo sala ba video na nga na esprit ya bien libanda na okende pe na bato na tamboli na bato na sali makamu na nga na tali sigal se wana deja semene mobima na kosala na laki na kepe na laki mususu na keta musu na plage ba activité za ebele muto alo barake bazana ba stress za ba papa oyo ba s'intégrer
ba mema Afrique na ba valise na bango a mema Afrique a komi na poto afungoli pe valise boy atamboli ati Afrique ne na mutu akomo tambola na ngo place nyonso sikera komi kotoyo babiloko ya sala kakuna kotoyo zo sala mate yango azu ba zozo ba stress parce que ba buzo ba salaka ezo concordete na ba activité eza na mboka kotoyo yango za komona za bazana ba stress yango sika bana zongeli sika na sije na biso lisusu aya awa mboko oyo eza mboka ya bien bawario bolamuka bino bozana poto bazana bawario ya poto ya kala me bazo comprendre te bango na televi bazoleka biso to boycotter concert ya Kofi. Boso bo boycotter nde ko sala nini? Bongo concert ya Fally wana zalaki na France. Bokotaki? Est-ce que bino bokotaki concert ya France wana ya Fally? Bokotaki te? Wana zaki ba ivoire ba camerounais ba kotaki. Bango kaka nde ba kokota pe na concert ya nini? Ya Werrason bokota concert ya Fally ya nini ya Ferre Gola. Bokota concert ya Kofi Olomide. Ezaka kabino te bino boza combien? Bawaro ya nzala, bawaro eloko tembongo ezati bozoko kwa kosomba ba 50,000 kaka, 50,000 CD boko kite, 50,000. Kombe de waro waza na monde, so bozoko kwa 50,000 ete. Epi bolo bake bino boko boikote, bo boikote pe bo yate totala soki arena ango kobeta mate. Ba mbentre moko boy, bilobela moko ezanga tina, bo boya te. Kofi Olomide akobeta koseri na ye. Bolinga te. Ferre Gola akobeta Casino de Paris na ye. Bolinga te. Wera son akobeta Zenith. Wana eza. Doki liloba nzambe. Bo matabo kita eko shanje te. Boya te koseri kobeta ma. Boza mwez intelligent. Yango atukanga ye. Erezima ki nazana nga wario te. Bozana ba makamoko ezangi tina makambwa ki bebe. Na meni choyo, bota la kaka. Umoni, depi bozo mwona video, si umoni noir. Paski nga na sentigra. Esika noir ya za, eza plasa ba desordre. Esika wario kozala, desordre kozala wana. Esika bosi umoni noir esika nazo kende. Ba foto nyo, ba video nyo suna lakistaka, bosi umona noir. Paski esika noir ya za, sirtu ya kongole. Eza place ya problème. Sika ngai, naza mutu ona kende ke ba place oyu, naza nga moko noir. Naza nga moko, da bazo mwona nga bazo sepe la kaka. Bazo mwona nga stare mwoneni. Awe za place ya bakarini mwokonzi te. Po solo mabe, mino e pola, awe woyate. Ba demere psongi songi ya koyawa te, bako tindike na mai. Awe bako yate. Bakeni pena soki ya yawa meme ta comportement changer meme jour a komi muti ya biya bando kene na ba eglise kutu. Ba flasa bo. Muta kaso ya yawa mzote ko shanja koma muke. Libu mwuneno ane ko sila ya meme ta. Ba flasa bo. Aweza ba flasa osika ba nikime ngande ba yaka kubeta batu ba flasa bo. Batu wa mayele. Ba seri na biso yo ba NK de Bundes bakole ka flasa bo. Bananyo yo ba lady no noir au ba koleka ba donc ba sero pena ya bien ba koleka ba vin bientôt arrive ba koleka ba Billy Rose bango ba koleka place ya bepe ba l'équipe na batu bango na bango be batu bango wana sikabino batu ya bilobela bino batu asongi awa eza place na binote donc to respecte batu beaucoup so teli mais beaucoup so t'appelé peso teli boza beaucoup appelé mais peso teli na ko pesa bino bambote ya tro isusu bino batu tu botalinga en tout cas merci bo partager ma vidéo bo aimer bo liker bo s'abonner massivement bo pesa nga toujours ba encouragement kitoko parce que na yo sala ba vidéo yo pona bino misu pe liaka botala ba paysage ba mboka misusu ebongo mutu akozwa kaliba kusoki azongi na mboka ye pe sala biloko bo ko sala pe kitoko. Je vous aime trop. Bo continuer otala vidéo na kotika ngona 20 minutes alors
On est là. You wanna go on it? It's too late for today. It's only 7. Yeah.